mosusu te na kolanda bobele nzela na yo nanyalakisanga nzela ya solo bobele yo la vie, la vérité, le chemin mosusu te se yo Yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisa masoni te papa ya borfelin bana bitike mosungi ya baveuve mobikisi oyo asekolanga ye liboso ya banguna nanga alongolanga na maboko ya baini banga. C'est avec assurance na koyemba. Maman, c'est un nom, s'il te plaît. Hein? Pour bima oui, mais maman, vous avez évité. Mais maman, qu'est-ce qui ne va pas? Les sous-sous, maman. Mais Omar a coupé, maman. Hein? Omar a coupé, maman. Pour qui m'a côté pour ça Sony? Pour qui m'a s'il te plaît? Pour qui m'a été? Pour m'a contrôler la tête pour et ça na Sony. Contrôler la tête? Hein, maman? Contrôler la tête, ça sert à rien. Combien de fois? Maman. Maman, vous avez oublié le Sony. Vous avez ça bon, ngana mwana yo mbana. Qu'est-ce qui ne va pas? Maman, s'il te plaît, maman, non, maman, pardon. On dirait que nous avons besoin de déménager les sous-soutés pour essayer de salir en mingi. Limiter, kasavubu, gombe, maman, tout qui m'entend. Tout qui ne comprend pas qui c'est son maman. Maman, qu'est-ce qui est la vérité? Maman, s'il y a quelque chose, ils ont simbaté. Mais nous devons dire la vérité. Attends, tu es aussi beaucoup de été, mais nous avons moins de mobile famille. Nous avons droit à la vérité, maman. Maman, où est-ce que la famille papa Junior Balobaka? Eh maman, famille on a basakaka. Nous avons basali ngolu à confondre bango azu papa Lin. Papa Lin ya bali à honorer ya zangi satan mikasute. Papa la longa musala kaka boye ba pesa raison te. Papa Lin ko kufa sans raison. Et souki wana te. Maman, Omari, les sous-sous. Mais Omari bali ya dianati. Mobali bat maman, ils ont même symptôme. Omari tangwaye à longue musala aiko kufa les sous-sous après. Mais maman, où mon était makambo zo kemabe? C'est la vérité, mon obino sengi faut bisanga, il faut na yeba yango maman. Il faut. Tout qui millimètre pour na soni maman, tout le monde se passe dans la kasavu ya solo wana. Maman, aujourd'hui c'est ça nini ko maman, tu n'as comprendre ngo maman. Benga mo no ya mwasi yebisa yeke mobali na ya kufi. Pour ngamo personnellement na ko sala ngote. Maman. Non kokate maman. Jusqu'où to kende wapi? On est au pas tata nzambe. Au pas uté yesu. Maman, yo faut le bananga vérité. Tout cette fois-ci ngana o déménager té maman. C'est quoi au juste? On dirait na comme na kona koti na ngasi kona bango. Maman, c'est que bien vous avez le gros bomba. Parce que ce n'est pas normal. Le bombe là, tu as avancé cassé. Non, quoi avancer dans la tête. Maman, yo salango. Yo salango maman. Yo salango. Avant, ngana luka na benga tata moi si makambo. Mungu to koma kuna. Puna okenga moti na benga tata moi si na benga papa lekina mo. Maman, oluba so nini maman? Tu longa souple to za solo wana vraiment maman. Tout comme qui m'a commis pour na soni koloba to qui m'a kuna kota papa junior. Siku to ki wapi? Non, diane, kuna kutika na koloba diane za yemuko. Maman, na lembi. On est dans la Donc, malédiction. Et où tu n'as pas ma colonne à biso moko. Nyoso kaka tata mwasi. Yana mobali. Nde mtaluke biso makambo.
po soki alingaki mwana mosala ya ekolo mosusu mokongo mongala makambo tonga tokutana nango te mwana ngai Liza yalingai kaka mwana mosala kosala na kati ya ndako wana azalaka moluba mwana mosala wana nde tata ya Leya yango moni malédiction ekoti ndenge asokwaka basilipi ya mobali basenga mobali basilipi Leya basuti Leya atandaka mbetwe nzoka ne na baluba ezati bawu munene malédiction tokotisi yango ya top oza ya mabe nasaline ko bandanga te ko oza ya mabe ngai bongo yepa ningo bandanga vraiment oza ya mabe ata photo apamba pourquoi poko ko tindela ata mwana na yo po yeba te longi atatane bona za na photo yango na mboka photo ni mboka photo ni nekanga dozaka no mwasi moko banda oleko ka boye koleka na ndeni ekasi yo bazokangama te bongo yo kanga photo te ngana tata Liza to kanga photo yo bi tata no na photo te yo bi tata no na photo te na photo te mtu nazo taleka kakati papa mbongo wana ebimaki na loboko opesa ngai ata $60 papa yomona ndenge mabosha biso nazala na mbongo biso mikolo baofuta biso te fonction publique ya pasi batata na mikolo na batonda na babiro wana eza kaka oke esombelanga mai esombelanga lipa sala boye. Pourquoi tu es plaintif, ma fille? Je suis pas plaintif, mais aux mbongo $60. Déjà, quand tu dis que Nasinga qui opé sanga ata, c'est comme si tu te plains, j'ai l'argent, na boy couper ça yo. Voilà. Moi je peux pas avoir l'argent. Ah, n'est que la papa, mon bali Diana Balaki. Mariage. Ne me parle pas de histoires, arrête-moi tout ça. Parce que tu peux pas. Koufi. Mon balo Diana Balaki à mariage. Oh, yo peux savoir que Diana Zobal. À Koufi. 2 fois veuve. Ce n'est pas possible. 2 fois. Ce n'est pas possible. 2 fois veuve. Amelila kimaiwana nini la pauvre, amelila kimaiwana nini. Nasani. Ifai nasani. Ya tapozanga soni. Na nini? Mobali abota kata soni te. Atena ese makimi. Nasala nini? Na bundani na mwana na bundani na mwana. Akomi na kashi moko yo zui. Yo tindela ngaleya ata nzokota ba carrière na yo. Otine ngaleya awa na 6 mois. Obosani yaya. Yango ngana zoloba. Na Melisi Leya libere na ngana zoloba boye. Est-ce que ngai mutu na sali makambo ngo po yo lingo condamner nga? Na condamner yo. Soko ye irresponsable. E bakata lukela ngai papa na Leya kombone boye. Oh. Na kisha so munene oningo bana ko luka mutu na kombo na ye. Na mutu na kombo leka. Na koleka na RTNC. Ya solo wana. Oh oui. Balekaka. Ah. Oui. Na mone eloko condamner nga wana te. Ozoyoka. Biso nangai na yo na biso toke kokutanela likambo ngo nzamba lingi eyeba na bosolo biseka nini oyo mabe bandaki ko uta siko nga mabe na ngeza wapi mabe no na condamner parce que mobala pesi o mokumba aleki na yo po lekino tuvango normal aleki ndeni kasi po yo yeba ki adresse masasi yango te muta kimi na yemboka toke tale pa na bango zaka lisuta kimi na Kishasa siko nga na yeba ndeni Kishasa munene bengala bano kelukele wa bon osenga bango adresse te pona adresse nini bango bakoloba ya kima nde ko kima akima ki responsabilité ya zemi akima ko kima babocho na zoya na ndenga akima babochi pendenge bazana mboka kuna bayebi destination mwana bango akenda te condamner ngate ko condamner ngate leki nanga pona kacha makambo nyoso ngana yo toke ko yeba ngo mukolo moko o condamner ngana ni yaya oui obina condamner te pour mes athées. Mais yeba ke soki malédiction koti na ndako wana eza pona yo. Pona yo pona nini? Je vais m'insister ici. Qu'est-ce que je n'ai pas dit à Milo? J'ai parlé même à sa tante ici dans le demande souka et puis du Kamboua, mais le maillot you té. Mamie n'a pas l'air d'une bonne maman. Mais jusqu'à ce niveau. 2 fois veuve na âge à Diana. 2 fois veuve. Ce n'est pas possible. 2 fois na âge à Diana. Akufa mibali. En tout cas, na oki somo na babisinga na mitali ndenga na bande ko yokile mawa.
mpona sukasuka vraiment nakoma otala nga mpe na bali te nayebi te loni ekomi na nga lobi nazala ne makasi te. Moi je te tiens à l'œil oza mwana ngai obotami moluba kustakanaka na eloko baza koluba ciba wani kutimu te. Quand tu connais quelque chose tu connais soko oyebi te oyebi te. Moi je pense que ce qui arrive là eza lisusu na niveau na ngai te ça na niveau na ngai te. Donc elle connaît quelque chose sur la mort de mon fils. Donc elle est frappée. Tu comprends? Elle est maintenant en train de subir. Elle va subir. Qui femme pleureuse, oleli a. Ils sont au niveau n'a pas de société, mais bon, ça peut faire mal, mais les longailles na la kaka moi na gai. Ou bien, ce que je me kuma mobile moko. Ata mobile wana kenda na ye. Ato yebi esika nini te. Metango zo swana mwana. Pesa kombo tata na okingani. Po soko pesa kata mwana kombo ya tata. Ke tata nanga ki kombo na kingani, aze kolo boye, aza nini boye, tango yaki kosala ndako wana, soki kaka nde ba pesa ka identité mobimba. Ah. Ngape mama nga. Yo kanisa yela yebi yete. Oh, a changer kombo ti. Kombo ne masasu ka babati. Kala kombo ya wana. Ka yango na ka kombo zana wana. Komi ka pa masasu ka baba biso benga. Est-ce que yo tango komi kuna oyoka ki ete kombo ne masasu ka bamba? Azandoki ndoki ni yo nde muto zandoki. Kana zandoki ni leki na ngozo kondalenga makasi. Soko pesa kika mwana na yo kombo ya papa. Obi papa na okingani. Nazwaka zemi na ye yakimaki famille neza na mbujimai na mbokpo yebi adresse ya famille ya Masasi. Est-ce que ngana yeba kike tika na ngana sisa ko tika ngana na sisa tika na ngana sisa pardon tika ngana sisa soko pesa opesa ki ata adresse ata na kombo ka pa mayeba ki kombo tongo ngamona ka ke muto eko sale pa na kombo na nga Masasi ka baba ah ngape papa na nga kombo neza na yebi ete me kombo na ye ya Masasi ka bamba. Ah bon, ah, Masasi ka bamba. Mama no, mbaba ko mto, mama no na mama na kombo na ye top wato. Mbala moko mto ba mwana nga. Ozomona batika ata ba kombo ya pamba. Sikomoni makambo. Omoni makambo. Kokondalenga makasi. Kaleson. Soutien mwani. Silipa mbali na ye. Kota na mbeto mbali na ye. Siba koti malédiction koti siko nanga na yoto suki wapi. Nani babengi ndoki? Bino nde na Masasi ne babengi ndoki. Bobo koti si malédiction na kati. Baby c'est foya ba. Tout ça ndé ni kasi. Pour vérité c'est ibani ke ye papa na ye. To trouver siko solution. To bano regretter ti wapi. Ponga pe na ndimi mabe nanga na pesa ki mwana kombo ya papa na ite mwana ngope mama leki ne azo ye muke makasi nga na pesa ifalende na pesa swati mama leki na ye ngape na ye baki na ngai teke eko tombe bukolo moko ke sala na ndako mwana na ye to ye baki te konda ngape bokanisa abe mona na pe ngai na konda no te to bon to ye baki pete mais mbala sima mbala sima soki to bande mokili to sa solo ko anate et comme kama prière et comme kama ba délivrance. Alors papa biso tofandeli na ndako tozali awa epai ya nani te bino bon bokoma kaka boye matanga ti bolandinga bon biso tozali na ndako mpona réunion ya famille biso tokokoma kuna nazozela na pokwa bato bazolanda ngai na matanga kuna baye na ndako kuna baye kuna esika matanga ezali bongo bakolanda tebisa bango te matanga ezali awa soki tokoloba ndenge nini tosala nini biso tosalaka matanga awa yo oke kuna te yo oke kuna te papa noki kuna ndelinga nde golbe ya famille to ndeni tembe keri yo za mwana mobali il faut zala wana esika bazokunda beau frère na yo ozotala makambo ndenge ezoleka nga mwana mobali longo ngo badeklase yango kitoko deja ya koforce apres nakomi suku na babeti makasi ebeba ezaka bongo tembe ozalaka na courage ya kolobela biso awa soki tolobi likambo bino nde bapapa bofungola mitema motema yango yo okangaka yango kadinete oyo eza so likambo na bino batata te oyo eza likambo ko likambo ye monde afungola motema na ye aloba
eloko nyonso ya bomba abimisa yango clairement. Siko comprendre. Alors Mado, nalobi boye. Bola ndanga kuna te na komi kuna te. Hein? Nakolala na morgue. Na biboze na kopesa bino position. Ah. Hein? Matanga balandaka mutu boye. Bango balingi nini? Matanga eza wapi toya tozoya. Toya bebe ba. Mama, bino kasenga na koyeba te mama. Bokansenga na koyeba te. Eyeba ni te mama. Mama poni boza mitema mabe boye. Mami loe, pona nini motema mabe mama? Toyepe a toye ko bala Diana. Bo pesi pe fait vert. Papa, bo pesi pe fait vert. To pesi pe mbongo. To kiei pe to na mwasi. Mais bino boyebi ke moi ngoso akufela mibali. Mama, boyebi ke muna mosa akufela mibali mibale. Mobali aliboso ba Melissa nani mai na pau. Akufela Chibau. Oyebi ngo bien mama. Mais toye ko bala mona mwasi oyo. Bo pesi bo cédé. Yana biso akufa pona mona mwasi oyo. Mama. Poni bozo mi nani na vana kiti nini? Kiti ni to sange pona biso ngana kwa ko vanda awe za nini? Mama. Poni motema mabebo. Pona nini motema mabebo ye? Okufela ka mobali lukelo ngia nzambe te mama. Oliba lukelo ngia nzambe bo mama na la prière. Bo lukelo ngia nzambe. Makambo esila. Boke ko vanda ba chiba una bino. Boko bomisa yana ngai. Chiba oyana. Omoni oya biso. Aokeye morote. Mama yoka. Nakoyoka nini papa? Nakoyoka nini papa? Nazakuna te. Boya. Nazakuna te papa. Papa. Mwana bino. Papa boa mitema mabe. Boza mitema mabe. Akufe mobala liboso na uti renseignement kuna. Na uti renseignement kuna et pas ma kuba. Oh basi ba Melissa yo nani mai na pau. Asala papa boa mitema mabe. Boyebi ke muna mwasi oyo abimona mobali mususu asaki ndumo na ndaka libala. Batuna ya wangana. Ba Melissa mai na pau. Basala ibi kila. Mobali bala abemba kufi. Ya misa tu yana biso kufa. Botiki biso boye. Mama pour nini? Pona nini? Pona nini vraiment? C'est quoi le foot na ba kesata yo moko? Pona nini pamba na pona nini pourquoi? Osali boye pona nini? Akufeli mabala liboso. Akufeli mabala mibale. Bobali si esu ya na ngai. Yango bolongwa bokima njili. Bokima njili boye ko vanda apo na makamboyo. Bokanse toyeba te. Nga na muta ba recherche. Diana. Omaka kokende ye mokote. Omaka kokende ye mokote. Soki na koki te ya boya mbeli. Na kokota bikota kota. Okotika ko vivre te. Oko vivre te. Tant omaka continue azokota na mabele. Tako mari azokota na mabele. Bato quartier boza wapi? Bato quartier moya. Sambe nangai. Sambe. Moi sali babe. Mobali musale kei. Malédiction comme kota nanda. Toso comprendre qu'est-ce qui se passe? Na kende ko vérifier pour mobali obalaka liboso. Papa makuba boyebi na otaka papa makuba. Boyebi papa wana. Signore, Asala kindumba kuna wa Melissa mai na pau. Na pau. Basala bikila. Mama. Oyesu ko bomba na biso. Papa, to perdre l'élément na famille, papa zo na bako kufelite. Moi siko to se kuisa yo. Mama boza na pasi. Makambo yo bino mutu bolakisi biso yango. Babomba yango. Tokobunda na nzoto te. Tokobunda na molimo. Tokobunda na nzoto te. Soki na bapapa. Soki na ndenge ba pasteur esimbi te. Na ndenge ya batabutu ya bitumba. Na bata machete soki esimbi te. Zela, soki église esimbi te. Bata machete esimbi te.
Maman, otika na mokilité. Je te dis, otika na mokilité. Oboma ko boma kabibali. Ya omari, otika na mokilité. Tozo bwa ko na internet tozo mona kaka siko zela. Attends, ton lobby, c'est ton père, de ton sang. Et bon, bien que tu as attendu, Nelongi Mabé. Maman. Milo. Et bon, à côté de la ndoki Nelongi Mabé. Ndoki a pempe. Ndoki a des petits bains aux telisa. T'as parlé de ma faute de telisier. nalobaki na yo nini pawo oyo makuba nayebelaka te bozwa mbanga ludia napesi bakongo leso lwa lunwa luvanga mazolenga na otuna bino boyebi likambo moko est-ce que ozotika yede na mela mai oyo aussi longtemps boza coupable mimi yo ndo za ndo ndimana loba naze ndo ndimana naza ndo conduire yedi na erreur yo muto conduire na erreur eza yo mama oya kolata batu nyonso bosoto boye oyebaki nyonso bombi soki coutume ezaka eloko te me tokwana na coutume ya mate yo oyebaki ozobima na mibale bato tiba oyelandaka te akusanga soni yo oza na ndako ya libala ozobima libala ozotriche mpo na nini mobala apesaka o nyonso mabizu matanga eza te matanga eza te benga nani papa blino matanga eza te matanga eza te matanga yango eza te bozonga na bino na voyage babibali on nyonso yo lekana bango na vie bakoka kosatisfaire yo te naza na soyo nazakotamalape mpo babanda kosatisfaire yo bolingaka nini mobali abimi na ntongo akeya alukeli yo mbongo mpo yo ozala bien aye na pokwa soki aza fatike mabe eza place nini voile fidélité place ennemi yo Diana koyeba na bino ezaki wapi polo be na nga liboso na église na moni ozo tatone na kata église oyo betela nga lisolo ozo tatone koyeba na bino ezaka na nzela na wapi ngamba di misangana bana komoni chaque jour ndenga jour leka ndena bana ko siko onga na ucho zwa comme information na source yo yebi yango nani ti yo zwa Diana oya na kata ndako awo ti opusa ye ale abala Diana source pe provenance ya Diana oyebi yango nani source kote ni source zulu ba ya wapi ya mai to ya vi ya Diana libalo ya kokota eza libala mibale o Diana bali awa na ndako ya ale eza libala mibale nani yebisi mama ndabundelaka banda na ye kasi nabundilaki ye nabundile bwazwa mbali nabuyakele na mupono namanda kubuya Diana na yo bokilo na yo betelaki tolo awa tozobenga zéro faute Diana oyo ezaki libala na ya mibale libala liboso abalaka mobali ya bien stable mobali ya mbongo moluba ayeba oluka mbongo mwa mobali wana akufaka maladi oyo ebomisaka mwana mobali wana famille na ye batikala koyeba te donc soki olandi lisolo aliwa mwana mobali wana kala lokwa aliwa ye ale po babi basilisaka bahopito nyonso na Kinshasa awa bakota bakisi baluka bonganga bakisi ya bokoko banzete makasa solution ezwama te ti mwa mobali wana ye kokufa famille wana batelemela Diana na matanga balobi Diana soko oyebi liwa ya mwana na biso esika euti loba akanga motema ne na kumba abi ayebi eloko te bazwika mama na ye wana monene omoni avandaki awa batie na kiti bazwi Diana batie na kiti balobi tozosaka tozosala baceremonie ya ekolo na biso makambo ya coutume na biso soko oyebi eloko te na liwa mwana na biso ya mobali kende makambo ekende liboso ata yo moko mama tala place omelingi noleka na nzela nini lelo ngai Diana noleka wapi nazala so Diana tela koma fia libabe fia chibao
Yana na memi yo. Soni. Na memi yo. Na memi ngai. Na memi na nzela ni. Mtu komisinga tina kuma yani. Na ndenge nini? Tina sambo boiza yo mama. Na ndenge nini Diana? Na ndenge. Ozana kata ndako mobala pesa mbongo abala yo bimili bando osala kindumba. Ozuki ndumba no kotisi na ndako kotisi ba mobala kufi. Olo mama meminga, mama pesa soni. Osakana ngake. Ndumba la saki mabe. Mais motema na ngai yo na poso ya osenga pardon. Pardon ngai na besoin ba limbisa ngai. Pardon mobala kufa saka pardon. Oui. Loba. Basali mabe. Ba lobi na ngamba kambo onga mona za conscience na biki na sali yango. Ife na avouer que na sala ki. Ponga mama la bima. Na senga bolimbi. Ngana yo kasoni, ponga mama la bima mama zoba. Yo yinda oliambo nga libala mwana kesa ki ndumba na ndako alinga mama la bima mutaki ya soni. Na bisoni. Twana kisasa. Kasi. Na boya ki pona soni. Tata mo sto afandi wana oyo ba wana esole lote. Pono tikata mkolo mote ngai na bimisa ba sentiment na ngai na sala pe réaction oyo uti pa na ngai moke uti pa na ngai ngala kanga kaona ba sentiment osaka sentiment na oyo ya ko sala kinduma na libala obomisi mobali na yo yo mama kinduma po kasi yango mema kamela mai wala ba tali kola pa melango melaki ngala yo kasoni ngala yo kasoni na mabe oyo salaki egoïste nini egoïste oyo kasoni menga bivina nge baby na kanga ka munoko te na biso ke nanga na kota ka maloba na munoko te na bandi koloba nya te ono la ko kota kana to binya ka papa ke papa na bimai na mibali mususu yango na zunga na lobango na fianta nanga pe na lobango tata na modi azanga na kanda nanga na lobango parce komi bana bato mibali bazo kufa likona yo kuku manga be kasina kufa na ah bato bazo kufa likona yo mwana mwasi na komi na wale ka beta mama ba fia na kufa la mibali mama ba fia chibao parce que to kumisinga tina place o bazwa mai bacha kopo bache pau bazwi kopo bache na pau bapesi emela donc Diana ndaza babenga ke fia pau donc pau wana nde ezotimola mabulu mpona kokunda mibali nyonso Diana akokutana na bango na vi na ye donc ya alenti akufi boye aza victime ya mai ya pau o Diana melaka ya famille wana nde batunaka ye vérité ndimaka te donc asalaka ekobo na ndako ya libala donc aza fi ya malédiction famille wana balakela ye loko alobi vérité te liwa mwana bango bamoni yango flou esika nyonso ya kokende mobali nyonso ya kolinga mobali wana efo alanda mwana bango et puis après libala ya ya ale awa loko aza na ye fi ya lokolo pete aza fi oyo bikila nde bilimo balatisa ye na kindumba azalaka nango na libala liboso ezotambuse akutani na mobali mosusu mobali wana mpa bali ye atie ye na ndako mwa mobali wana mpa bandi maladi ka oyo ale akufaki nango famille wana baa na mama te lokola yo baza na bajeune fille me balobi leki ya mobali wana atelemi koluka ti ake kodécouvrir famille wana ya liboso esika Diana abalaki nde bazwi vi ya Diana nyonso kibondumba ya Diana nyonso batieli na mesa baexplike na ndenge bango basalaka na bango kaka bikila na bango basalaka coutume na bango bango bakanga Diana te baloka Diana te Diana alobaki aza innocente bayebisi ezwa amela ameli batika ya kenda mwana mobali wana pe akufi ndo moni famille wana lokwa baza famille moko boye batelema baza ngui ata na ndoki mosu akima moto ataka na prière te ozaka matata boye ndoki mpa kimio nde famille wana batelemi batie mosuku na famille ya Diana makambo nyonso ebimi epanzani boye oyo bango baa na mama te biso toa na mama me toa na mama oyo azwaka bana na ye atie na mesa tosamba nzela moko soki mama malamu ngo conseiller ngana ndima na boye babela nga salete mabe osalaki osali mabe so osenga bolimbisi mona bata akufi akena sa mabela le yo sengi bolimbisi babete no maboko wana kisenga ne bolimbisi mama bakufi 3 sikoyo au lieu de moko bakufi 3 msusu na 6 la senga ki pardon ngana sambwa te msusu pe ngana bana nga pe na vana nga pe bien ingesa nini faut que toluka batata mosamlo tosonga sali mama tesa mo vérité to kepa makuba to kendo senga pardon yo mo kendo senga pardon oyo sa papa makuba ke ndenge na vanda na libala na bimaki na mibali mususu yango na mobali na kufa ki bana ndini
Obandaka ndingo ngolo. Nangala kenga moko mama. Na bifo batata mwasi ngana kenga moko. Ngana kenga moko. Il faut batata mwasi no bazalobe papa le kinabino mpaka loya zala. Tokende kuna tokende loba makambo. Eza makambo ya mikolo. Namona selo na osala sa mo franchement. Ole kaboy neti mwana mwasi na oteka mapa ana. Ameka suko loba na ngai. Nzambe. Tokokima su tolongwa su na ndako toke su na ndako mosusu. Tikanga kala senga pardon. Tuna okufa na kufala lisumu te. Pas kusenga. Tabomisi bala batu. Malam balimbisa ngai. Siko na bidiana elengi ni esa kozana ndako bala no bima libanda. Elengi no ngeza kani. Ukukina ko lukani. Po mobali wana zaki na mbongo. Mona bata pa mama kubako bazaki na mbongo osana banque centrale. Ando peso nyoso tamo la mituka. Ubima libanda pwani. Ni se bandi wana. Ata lelo ngai na bimi fautif. Ndenge na yebiseke ko loba vérité te na ndimi na sali mabe. Mais mabe bandi non na so se bandi pa na. Ngala tinda osaki ndumba. Toke usenga pardon. Bakite kuzande mwana sele mwana kuti. Na sele mwana jipute. Obi soko zala yi mama na ngai. Sozaki mama na ngai. Mama. Ya la vanda na divan oye ale bala. Avanda na mesalia ale bala. Akende na douche akota tako sukolo apambo telemi na porte à douche. Ale bala bala mwasi ya kotikelo esui na savon. Ondika balaka ki eloko na liwa ya ale. Balaka ki oba beso akufi ba okabeloni. Mama. Obi na okukutelo tina oyo kosomo. Tika ya la sala shwa na yeye moko. Akutani na kwa munene mwasi akimiye na mwana. Tika ya luka vina ya luka mwasi ya la sala kana vila kozwana eba fiyo ya bien. Bazana bango kuna. Nasaka unalika mwana kaya zala bien. Azala bien. Na yibanteke mungando wana. Aongomela mubare. Et puis yo maman boti bana no motamwa na lukuta na miso bana ozo kosa biso ko zo diana na église. Eh maman. Baka ko ndanzela mukosi jamulai. Omoni nzela mukuse place memi biso. Omoni nzela mukuse place memi biso. Lelo ya ale na sama bele. Lelo ya ale na sama bele soki ata mwa mobali akufi azaki ata mobali ya mibale diana bala ki biso tongeto yeba. Tongeto yeba ta ya lenda ke ina victime. Tenga mudela tambula kamwana wana soka boka kinga metu na. Otambola pona bana na ote, otambola pona ba intérêt na yo. Tambula kana ba. Yo muto boma pe mobali na yo. Oza mama mabe. Neti na ngai ali to okende to andoleka no na nzela. So na fandi kaka na raisonner que yo kosa ki to zwa diana na église. Oh, ça non, ça, c'est donc un affreux de maison. Ne vous le mettez, c'est le ménage à maman. La tigre qui habite mi balai, c'est le ménage à maman. Na celui moi c'est l'église. Zéro faute. Maman mazo sala cop. Moi na ne alinga moi si. Maman mazo betela moi ne shida. Mais maman. Allez dis bisa maman. Neti nanga sa logo trel maboko pamba. Ko compter na makasi kuto yolo na sana ngote. Classe malonga na tangite. Na oksa noni. Muto amisanisa ki omiliki na manteka yo na kei. Yo no teki ye. La secrétaire rouge ale. Muto azana ni kongo ki okufa na bilakeli mabe ya ekolo mususu. Ah, vous avez le point. C'est quoi les aïeux kuta? D'ailleurs, quand il y a pas ça pas tout ah, tu dormais pas. D'ailleurs, quand il y a pas ça pas tout naïo. S'il te plaît. Hein, bébé? Faut qu'on aille à la prière, tu sais. Mais coquille. Oui. Vous avez déjà prête mon salle ensemble. Sinon, tu n'as pas tout le monde. T'es. On prie, puis on va partir, d'accord? D'accord, chérie.
accouchement. La paix vient de toi, car c'est toi la paix. Comme ton serviteur a dit, quand l'homme qui ne peut voir le cœur condamne, toi qui vis dans nos cœurs, tu compatis. Tu interviens avec douceur et tendresse là où la dureté de l'homme peut conclure fatalement. Nous te faisons confiance. Merci pour la paix du cœur, la tranquillité, la délivrance. Merci de nous ouvrir l'intelligence. Que ta faveur nous accompagne. Ndeto kende tozonga te parce que ngonga otolekisa liboso no nzambe eliki bangonga nyonso bato bakolekisa ailleurs. C'est ta parole. Tozonga avec quelque chose. C'est avec joie, ensemble avec le Saint-Esprit que nous te disons. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen. Allez, on y va chérie. Bible nous consomme te Bible quand on a téléphone. Mais bilamba cher. Chérie. Bon, merci papa makuba kubandeko ya biso na kati ndako. Okoyeba eloko nini ndeme biso. Diana, kede ofuka bana. Non, maman. Lubali likambo yele. Mwana vanda. Mwana kufuka mpona nini maman? Tosukisaki likambo na kofukama. Donc ndenge tozobandela ngo lesu fois fuka. Yo osalaki likila no toboyaki te. Akende afuka. Ayebi likambo te bozotungisa mwana oyo. Mama kuba toyepa na yo landa biso. Papa. Toye kobe kitise pa na yo te pa. Muto amikitisa tata otokende kosala. Tofuka maka soki muto azana moya kofuka mate tovanda. Diane okomi devant papa makuba kuba. Onyo selekaki awa yo moko tatola epa na ye. Ponga naza lekama kokomante te. Papa makuba kuba. Papa makuba kuba. Nga mama na Diane. Yo papa na junior. Papa babotaka mwana babota motema te. Biso toboti kaka mwana. Tobalisi mwana. Papa oyo ekomeli biso. Tocomprendre ke bebe ezalaki. Yango tozongi kaka toana esika mosu akokende te. Tozongi epa na yo. Diane yeyo ye moko aloba makambo nasalaki papa. Pokata biso toza ba complice. Biso ezaka tokotuna mwana makambo eleki. Pardon? Papa. Pardon? Phrase oyo tu. Pokata biso toza ba complice. Mais biso etake ba parents totunaki Diane. Diane makambo papa zoloba. Bokomona ko toturasuka na bimisaki mpona kende kotuna ye Diane. Ah papa zoloba. Likambo yebe mama na yebi likambo te papa. Yango moni mabe oyo elandi biso. Toleka na sama moto aza na mabe eza Diane tika ye moko kasi ona lobi aloba te Diane papa ye wana bimisa makambo nyonso epa ya papa makuba buba olimbisa kosenga so moninga na ye liboso na bino boye na baparent na ngai ezaka mpona oyo osenga pardon. C'est vrai ke biso tozalaka mokolo moko analobaki nayebi likambo te, mais ezali posa na nga te nasala mobali na nga mabe. Nayebaki te ke tokóma na niveau wana papa, nayebaki te lobe eloko osalaki Diane. papa na ngai nazaka mwana yo makambo nyonso olobaki c'est vrai kozali na raison, ozali na raison. Nga nde na bandeki koignore makambo na nga nasalaki yango nde ezalaki cause. Osalaki nini Diane loba? Osalaki nini loba papa yoka te? Moko kolimbisa ozoloba te. Tala mwana. Nazaki obima libanda na mibali mosusu. Papa naoyoka soni. Je te pardon. Lokwa ndeko vi nange beba banda na longwa na ndako. Vi nange beba esili nini nazosouffrir. esili nde elakisi nini Lelo nde oye que tu es encore en train de remuer ton couteau dans pota oyo ya ngai. Moi j'ai perdu mon enfant ici. Maman Milo, qu'est-ce que je n'ai pas dit ici? Maman Milo, nini nga na lobi awa te. Lelo bosepeli kwa koseka nga lisusu ngai. Oseka ote papa.
namoni pasi zala parent neti ngai asouffrir ebele na vie na nga nde naza boye vie na ngai eza na mosusu na sens te ezaka ndenge moko na bato oyo bakufa naza deja ya kokufa nde na aboye vie na ngai ekufa nazotambola boomona nga lokola na vivante me nga mpe naza kaka ya okufa olimbisanga pardon naza kota nazwa kimia na vie na nga jita lokola ndeko ya mwasi pa mama pardon naza fautif naza koza liwa ya mwana bino junior pardon papa na ngai pardon papa pardon vi nanga pasi nzambe epalimbisanga na likolo naza vraiment ingratien ngamba bomi junior ezala boma bato nyonso to pas reconnaître ke ye nde moto aza mwasi mabe naza mwasi nakufela mama me natikala na mwa eloko ye mama na ye aza abomoi alakisa ye nini koboma abomi combien mpo ya koreconnaître akei nango oui on accepte papa calme-toi ma chérie, calme-toi. On ne remet pas les mal vers les mal. Donc, ce qui est Maman Zoba te. Moi, il fallait que boma bato. Pour si ma bino boyo reconnaître ma bé. Pour si ma konzima na retard. Minimo combien c'est que bungi. Pour ni yo moko kufate dia. Tata mwasi. Madame nakena kimia. Tata mwasi. Tata mwasi. La benyo mbaraboni. Mbaramisa. Isa kaka awanda koyo. Kaka ngai moko bokuboyo. Tata mwasi mama Milo. Fille tu vois ta kia. Est-ce qu'il s'engage là qui vraiment causait perdre ta vie humaine comme ça? C'est comme si on était à Goma, il y a une imprévu à volcan, il ça surprendre pourquoi il faut attendre? Pourquoi il faut attendre? Pourquoi il faut attendre? Est-ce que les lots yungai tu peux encore kuzungisa la ngai na oya ngai mwana kuzungisa yende maboto nyonso yo umibana bangu kubongisa kuzungisa bana bangu te mwana nayebite mulimu nini oyo ya mabele ataki yo makasi boye mwana okangi motema na tunyu na bikumela mayo oyo te kumela mayo oyo te bakesho bonso bakubona mwabe si on t'avait ouvert seulement les yeux pour voir la légion des démons qui étaient ici ces jours-là, moi, nous l'avons cru la vérité. Il y avait une représentation de chez nous, de chez moi, mais tu as accepté quand même, il y a comme la maïwana. Mauvaise fille. Ah, banda basi ya chinsansa no lingi ilo kunini mwana nga saila ki otenlix nini yo atie yo nanda kwa siku yuzara kuvanda te jenu la linzana te jenu zanga kilambe kulwa te jenu za kulia kufutongo mijipoko makabu zo kule ya ambassade ya kibolabole ya Sarakindeke ndio suza kulia nanda kwa bitoyo bandaza papa makuba kubabana na biso baza ko ignorer trop bukoko donc tant que la kise bukoko azomona mopamba ayebite ki aza ko se condamner yemo nouvelle yango ja nouvelle yango série télévision nous a ko tena tongo miki poko nouvelle yango ifutio parce que ça c'est une nouvelle yo maman Milo ça c'est une nouvelle na moni lu musuna kurba te o isa nouvelle mo bimbe a tourner film na ye puis actrice principale isaye Limbisa kaka papa limbisa papa limbisa Diane vraiment au tout début là batunyo makambo soko ndimaka mobomi batunyo to bomi te oza motema mabe mais le but c'est que reconnaître masumu na yo le Seigneur Jésus-Christ il est juste et fidèle pour pardonner non oso bomi bato est-ce que libembe peut bolimbisa nous on peut bien te pardonner et bon bateau yo bomi pourquoi
ne pas reconnaître seulement. On était là. Biso nyonso tozalaki wana. Maman Milo, parce que ma passé na biso de camarades, biso na futur. Le passé nous rattrape toujours. Yango ekangiye. Elle était consciente. Azo wangana. Mais ayebaki ke yende mutaza fautif. Est-ce qu'il fallait qu'il batba kufa pour Diana reconnaître ma bien? Même nga tata moi c'est papa makuba kuba. Nzamba za témoina yebaki lokote. Muto yebaki makambo na yebi makambo papa papa na makambo pardon. Bibolinga bozunga simandeni papa. Muto yebi makambo etana ni mama. Tata mwasi tika ukata tata mwasi makambo vina yeza kaka yeye uzukata tata mwasi mari bakuru tata mwasi ndena yebi makambo tata mami tata mwasi toyi ko senga bolimbisi poto za la ouvert po balimbisa biso mama na yebaki mama mimi na yebi na nini papa na mama mimi kasi mwana kenda tata mwasi opo bande ko mbali na ba kondane kanga ngo mnatikala na bana nga mnazobokola bana makambo nyonso ndenge ezobeba boye na ekokoya kana mutu na matata mwasi nga nazipa na nga mwana na libala nga namemelaki mibali olabisaki mosapela ndasolola na mwana seko yebaki nakendaki natuna ye lisusu mpo na suka omwe te namemaki nga balingi basala seremilo olingi mwana azala libere upa makambo ase eleki ya mwana ekosenga pardon asalaki mabe tata mwasi nayebi te ngoyo ekosombi pa papa makubako ngai ya mama na ye lokwa nasali mabe nafuka nakofuka ngai obelaka mokongo okende te na ndako koloba na ngai osombelaka aspirine bangai yeyo mama soki nga mpe mama na kati na lokwa nazalaki na kati nga mama na ye nalati malamu te mpo nasali mabe papa alimbisa na ngai kolela te kolela boye te ngai naza nani mpona boye kolimbisa soki yezo musungiji pamatisi na nkuruza batiki ye mutakalaka na nkuruza na bato oyo abandai kubikisa kulisa mampa mbiji tongo pokwa batikaki bon bulungu boye siko ngai nazali nani mpona boye kolimbisa le pardon c'est une puissance qui libère iloko ya mutuya lukule ya reconnaître ayi pour réparer isika oyo mabi ezalaki nafungoli motema na ngai nanjimi perte nandimi perte na boyi naloba yotuka bola perte ngai nandimi perte na perte junior akutana na mosali nyonso ya nzambe ayebisa ye lulenga atambusi bomoi na ye epui basambela mpona ye naza na likambo koloba te kwane kumwele okwena ma tokaboli lisusu perte te parce que soki tokaboli perte ekozala bien te moni tala bana bato nde baza kokufa tozokabola perte nzela mosusu te nakolanda bobelisi nzela na yo nanyalakisanga nzela ya solo bobele yo la vie, la vérité, le chemin mosusu te se yo yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisa masoni te papa ya borfelin bana bitike mosungi ya baveuve mobikisi oyo asikola ngai liboso